Shalom, shalom, bonjour, bonsoir. Eko dépendre na air bolandanga, ezanga sa Marie Grâce, nzambe apambola bino. Nazui so occasion okota la banda kuna bino lelo, tikate nazala vraiment lipamboli. Na mukona lelo na banda kuna bino, na mutu nyonso oyo aoleka kolanda ngai. Lelo toza le 4 mars. Lolenge toyebi mars eza journée ya ba journée mito célébraka ba fête. Nangaki kaka na lakisa différence ba fête auto célébrer na mars. Pour ebele to célébrer ba fête c'est journée de la femme. On dirait ming toyeba te soki eza nini. Journée de la femme eza en anglais babengi yango journée de la femme en anglais babengi yango International Women Days. International Women Days na français babengi yango journée internationale de la femme. Toza na deux célébrations na mois de mars. Mususu babengi yango en anglais Mother's Day. Na français tobengi yango fête de mère. Ce qu'on dirait to comprendre vraiment na limbo la moi. Journée de la femme, International Women's Day, eza différent na journée oyo to bengi Mother's Day, donc elle fête de mère. Journée de la femme eza nini? Eza jour oyo mwasi akomaki na même voix que mobali. Eza te ba jour to lataka maputa jour ke no mutu nyonso tu basi mingi ta ebele kutuna na ba Afrique wana na Kinshasa surtout mabale ku femme kolona po mobala sombele liputa te eza journal liputa te to comme ça on dirait journal liputa ba terre ba komara trop occupé ba komi busy to ba en anglais trop occupé po na maputa non eza journal to sama maputa te. Eza to journée maputa te to komara mabale komara kokufa mobala komo beta mutu poso mbela mwasi liputa non eza journée wana te. Il faut to yeba ngo journée de la femme eza journée ya internationale wana ya ba femme eza nini. Siko Mother's Day auto bengi fête de mère eza nini poto to mona ba mso asala ba event ba fête fête de mère. Tout ça le ba soirée non eza fête à maman bana ba sepela ba maman na bango bana il faut ba bimala ba maman na bango to pardon to kangi na parenthèse wana to yeno na journée de la femme to yeno na journée internationale de la femme eza jour oyo mwasi akomaki iko na mobali ba komaki na même voix na société moi ça komaki utile na société moi ça komaki utile partout. Akomaki pe na droit ko voter pour la temps wana kala na century wana moi ça ko voter te moi ça ki na droit ko lobate moi ça na droit eloko te ka ko vanda na ndako donc ko bota ko lamba ko sokolela mobali biloko ko sala bodo azaki na droit te mais lelo basi ba telemaki na research nanga na salaki na moni première marche salamaki na New York. Oh, 15 000 femmes ba telema ki ba marcha ki pour le baquet. Non, il faut pe biso to sala quelque chose. Il faut pe biso to telema. Et qui joue au moi si a telema ki moi si a komi pe ko tangisa. To ke na université mi bali ba vandi moi si pa telemi a tangisa mi bali na kata université. Moi si pas autre traité mon bali na à côté na partout na société nyonso moi si na organisation nyonso moi si akomaki akom na valeur akomi pe utile siko mobali o azana moi si o azana vision bongo te azaka na vision que le 8 mars ala tali puta après lobi na ngo esili ayebi makambo sala te ayebi journée na te so la kisini. Et ça qui si journée moi si pour qu'on ma présent na mboka na Congo et si nga maman au ko peut ko tele mobi que non na poser candidature le quoi maman le quoi moi si na mboka on a changé mboka Congo et ça ma puta la tête au komara désordre te komi lo yenge to la ma puta ba soirée ça ngote ba soirée ngo eza nini
basoirée yango tomonaka bakomaka ba Mother's Day. Basoirée mosusu balobi ke non journée de la femme. Ouais, bah on se félicite. Donc surtout qu'on célèbre journée de la femme, des basoirées mosusu ba célébrer ka. Oui, c'est normal, bah on célèbre journée de la femme dans international oyo moi si akomaki utile na kata société. Mais ate yango to ya to sa basoirée to meli to langwe to lati mama puta moi libaya il faut libele monana te eza yango te. Eza photo telema. Et il faut moi ça comme qui tient la société donc ngana yo to koy ko telema ngana to koy ko tanga ngana to koy ko yana boule o to koy ko changer mboka na biso Congo to koy changer monde. C'est ko Mother's Day o to bengi fête de mère. Tout le monde a basala ka Mother's Day bo sali ba event. Oui, c'est bien. Mais cette journée au moins nazo honorer maman na ye. Ce ba event e ba no sala mais ba event mo fo sala maka, ba soirée mo fo sala maka ba maman na bana bazalaka. Et la journée moi nazo sepela maman na yazo senga e merci. Amema ki na libum pendant 9 mois abimisi na mokili. Abandi malade ya bo bébé, malade titi akoma mukolo, akoma maman mobimba, akoma papa mobimba. Signe ya kozala reconnaissance. Mother's Day, fête de mère. Dans une journée où tu as célébré ton mena masanga te to leta ma puta te et une journée où ba maman ba célébrer na bana na bango le même ba mibali ba ko célébrer na basi ko honorer basi na bango pour moi ça za maman tango longo na ndako ba parents na ye na ndako mwasi na ye aolambela ye aosokole basani aosalele nyonso lolenge maman na ndeko sala mwasi aosala mosu plus lisusu koleka. Donc moi si aza maman. Donc bana ba papa bazo honorer ba maman na bango basi na bango. Eza ma puta tende to komaka keno le 31 mutu nyonso tout. Akomo benga allo. Surtout ba biso to za ba koto bandeko na kina allo. Tindelanga moi quelque chose moi si na ngai. Ngai yaya, nga mama, nga tanti. Te. Siko soki za maputa bo mindele ba célébrer siko po bango ba bunda penza siko pona moi ça azwa voix moi c'est yokana siko mindele ba lata maputa te do ba célébrer mote india la tani li puta te ezala ba continent ebele ba lata pe maputa te donc nga kina la ki sabiso que journée de la femme ezali puta te. Ezate moi si pour troubler mon bali na waso mbelo liputa. Na autre journée de la femme wana oto benyango nini ba benyango International Women Days, yeah? International Women Days. Journée internationale de la femme. Kutu journée wana fête la tarade ba veste. Ou là tu penda veste, pantalon, chaussures penda assez, comme des garçons penda pour jour wana to koma ki to célébrer to komi na voix moko na mibali. Là to ba to komi voix moko na mibali, elobite ke na kata ndako maman o aza mwasi okomo lekela mobali na yo to komi na okomi ndeti na mobali te. Femme soumise, soyez soumise de Bible lobi na biso. Eza ke na temps na place à musala to kompe na droit ko sala to kompe na droit ya ko voter foyer o ezo sala moi ça zo sala mobala zo sala ba vivra ka bien que foyer o moi si comme mobala zo sala moi ça zo sala te et déséquilibre mais là moi ça zo sala mobala zo sala équilibre ezala makasi même na bana équilibre ezala donc c'était ça. N'engena expliqué biso journée de la femme dans le mois de mars on a deux fêtes au fêtara pour dire bah tout bah fête en côté bah car journée de la femme et c'est tout bah éviter que tu fêter mususu que bah mususu bah éviter pendate bah éviter que tu fêter ka journée oyo moi si voix na yo kanaki pe journée oyo to honorer ba maman na biso ba maman to bota to yebi ko bota ndenge ni ezali to yebi ko bota to bi pas sur bota. Mais eza pe karaté que maman o ayebi pas so bote eza maman nyo surtout pour mutu mususu pe amema 9 mois na libuma za ni maman te ebele na ba orphelinat to moni bango ba mema 9 mois ba mema ba 9 mois na libuma boaka bango to tu kokenda ki to za na kin to edaki to tamona ba orphelinat na Bellevue TV nzamba pambola équipe à Bellevue TV
mobimba nzamba pambola ba orphelinat totambolaki ba mama ba meme ba 9 mois na libumu mais ba bwakaki bango donc bato mosusu babokola bango to mosusu baza babota te mais babokoli bango donc aza mpe mama donc tohonora mpe bato ya bongo mpo motu nyonso to mema 9 mois na libumu abota eza teke abota aza mama non ebele baza bamama te ebele baza mama te mama sacrifie avi na ye mpo na bana ye soso abangaka mino ya mbwa te so ekomi mama bana aobunda mpe na mbwa soso azangi mino mazobunda na mbwa mpo na bana ye tozala bana mike na afrike so osimbika mwana we mwana moke ozosaka loyebe tokangi mwana soso ndenge mama na kolanda kododa yo aobangaki mbinga naoki mutu te akolanda akododa yo donc mama risque a vie mpo na bana ye yango sikoyo toselebraka bamama na biso yango tohonoraka bango yango kolobala bango merci nzambe apambola bango bao bazangi mpe bamama mama na yo mpe na kati ya eglise mama spirituel no mpe aza mama oyo azoveye na esprit na yo oyo azolesa oyo liloba na nzambe oyo azolandela aza mpe mama aza mpe mama aza mpe mama aza mpe mama omoni aza mpe mama toyebaka kose différencier journée internationale de la femme na fête de mère sikoyo fête de mère eza malamu bana bacelebre yango bamama bana na bamama na bango soki tosala bafête tosala baevent oyo na ngai tosalaka awa na nini bacélébration wana eza sikoyo oso tobike mothers day il faut tosala yango eloko moko ya temps moko abe mpo bana baya bacelebre na bamama na bango basala bamama basurprise na bacado sikoyo so tolobi tocelebre journée internationale de la femme wana tokoki kocelebre yango mais eza te ke ezalaka liputa tokomi kobeta mutu na kisasa ero le 8 bapapa nayebi so bajeune garçon na mawa mwasa bongo ane na vision tayebi na ye mambo ocelebre te aolanda nde ka loyenge nde bato bazolanda baokende na loyenge ye palandi na loyenge ezala bongo te ezala bongo te ezala journal liputa te ezala journal liputa te ezala journée tocelebre o mwasi nalamuki mpe na ntongo nasokoli nalati mpe papa nabimi mpe nake mpe mosala navandi mpe na mosala naokomande mpe mobali tala boye sala boye kende boye zonga boye sala boye kende boye sala boye zonga boye esalamaka te na bacentury oyo eleka ezosalami na batemps oyo ezosalama parceke nzambe apermetaki esalama bongo donc mwasi telema mais so tozongi vraiment na nsima mwasi atelemaka na ye deja mobali ayebaki elo omo eza kata mwasi yango faika bafrene yango bafrenaka nga na yo mama telema yeba valeur na yo yeba oza nani yeba oza nani so otelemi mpo so mwasi atelemi mama nyonso etelemaka prevane na ndako so mwasi abeli mama abeli ndako mbebela bosandi mpe na ndako oyo mama aza ya kobela mais soki papa abeli boyeba kuteke papa abelaki fo bayebisa bino abelaki pole mama abela kokotelema te oyoka mpe na ndako ekomi esali te bolia malamu te donc désordre mais soki papa abeli boyeba kutu te mpo bokolia na bino bokosokola bokomela ndako ezala propre donc boyeba kutu azobela so alala na chambre kasi papa azorelaxe na chambre fo mama ayebisa bino ke non papa na bino azobela yango aza olala na mbeto donc mpona bakendo mama oza na eloko moko talaka yo chanza mokili talaka yo mpena ochanza mokili adam asalamaki na ye bapesi bokonzi likolo ya nyonso apesi bakombo nyonso tunasala moi oyo tobengana nkombo eza adamu me ye na mokolo moko eva yaka achange citation nyonso to me ye sikoyo ya eva achanzaki na ndenge mabe mpo aliaki mbuma oyo ya knowledge mbuma oyo ya mayele ya mabe na malamu yo sikoyo chanza na ndenge malamu ngano to chanza na ndenge malamu donc c'était ça mpona kaka conclure biso journée de la femme na fête de mère
donc bisous na bamama nyonso, bisous na bafemme nyonso, baso batelema basala makambo, baso babundelaka nyonso tu, baso bavona bango pende egangaka elobi non likambo tolingi yango te, non likambo vraiment fo esalama boye, baso baotravailler. Donc bravo na bino, bisous na bino nyonso tu, mais elobi te ke non na bandako na bino bozali devant liboso mibali, non, parce que tozongaka na maloba nzambe bible elobi na biso femme soyez soumise. Déborah azwaki gloire mais azalaki femme mariée, azalaki toujours soumis na mobali na ye. Donc c'était ça. Nzambe apambola bino. Mois en mars na déclaré ba bonheur, ba joie, ba réussite, eza mois bénédiction financièrement, eza mois bénédiction ebele ya ebele ka nzambe ya lola apambola bino, nzambe alola amona bino. Na ina senga bino bo s'abonner na chaîne na biso, ko s'abonner na chaîne na biso eza pona to sunga ba orphelin na partout na Afrique, ka na Congo te, na Afrique pour le moment to sala ba propre à l'argent na biso. Donc babonner na bino et ça la bino bien to sengi bino bambongo pour le moment te, to sengi ka babonner bo s'abonner na Time of Grace TV, Time of Grace TV. Nzamba lola akozanga te kopambola bino, bo s'abonner lisusu massivement na chaîne nanga première chaîne on a les kaka eza vase d'honneur en Jésus-Christ, vase d'honneur en Jésus-Christ. Na pesi maman Malongi mbote mandoi, na pesi maman la gloire mbote, na pesi Nicoletta Nicole sœur nanga Nicole mbote, na pesi sœur nanga Mimi Tonga bisous, na pesi dada maman la double tete bisous, mami Sende qui service traiteur ba mi balete car misa touté. Donc nzamba pambola yo naturel ya yo angwana ma sœur, na pesi vraiment mbote na bino nyonso o bolandi na bo partager vidéo musu ayeba ki na été par rapport à vidéo e kosunganga na eto yeba so eza nini, to yeba so ki fête de mère eza nini, journée de la femme eza nini. Donc to yeba ko différencier yango, différence to bele to bi différence na ngote à partir de vidéo o ko sunga ndeko moko. Donc c'était ça. Nzambe apambola bino, amona bino, tokuta nsusu mbala sima na Time of Grace TV pour na ba exhortation, pour na ba motivation, pour na ba encouragement, pour na ya ebele. Bisous, merci, bye.